Unité des valeurs, président Lomena, on a précisé dans le peuple congolais, sur satellite, que on a parti adresse na moni ndako na moni ndenge ils ont structuré ndenge ils ont organisé dans le but où ils allaient partir à Malet des années parti oyo et fanda mais parti na yo et fandi na kati ya ba petit peuple c'est qui tolo bayango yo moko tolo ba unité de valeur que zali moto a poussé maman te kakama tembele maman te kakafufa te kakamakala moto asaka na banque to moto passe la azana na poste moko ya politique quelque part azali membre ya parti na yo mais sur le plan pédagogique il y a beaucoup ici bango bozindo ya politique à Palomena peuple wana okosa na bango mosala nini. Oui parti na biso merci de que journaliste pour motuna parti na biso c'est un parti légaliste tous allez reconnu pe o union salaka totalaka makomi le binini soko qui na la loi portant organisation fonctionnement il y a ba parti politique et comment mi malamu que parmi misala et sengeli parti politique sala c'est pour babeka kaka concourir à la formation et à l'éducation civique pour renforcer la conscience nationale à Congo. Namoni que na mboko crise ya identité ezali congolais za kominye bate biso tango to bani musala biso to bandi nano babengi ko sala ba séminaire ya éducation civique de façon que congolais yeba ba droit na yezali na kati ya république ba devoir na yezali nini ba obligation na ye ezali nini ayeba pe en retour l'état yepé ba obligation na ba droit na ye na ba devoir na ezali nini ezali ko tango tinda ka bana kelasi droit na ezali ya kufutela ye minerval uniforme ka monyo surtout mais en retour obligation na ezali il faut arrêter na suka mbula il est obligé aya na résultat omoni na kati ya itonga na kati ya république bongo nezalaka baponi bao baza kopona na bao bazotinda bango na pouvoir bato na bato baza na droit na bango nde eloko tosalisaki séminaire na mpona renforcer conscience nationale ya congolais congolais atika kolobaki non toteka Congo tokabola mbongo jamais tosilisi wana tokoti na oyo tobengi bakuru ya alphabet pona kubunda kozanga kubundisa kozanga koyeba na koyeba kokoma oyo tobengi analphabétisme na mboka Congo tozana 35 millions disons 35% ya ba congolais donc à peu près 4 congolais sur 10 bayebi kotanga te bayebi kokomate mais ezali bokonote ezali ba pas chez joie moko to ba basusu to pesa ba pour na mosolo na biso bayekola bakoma na tina ata soko mutu akena maponeme tozolo ba oyo aiba kotanga aiba kokoma parce que ba conflit mingi ebima sima ya maponeme ezali po mutu alobaki pone aibe kotanga de kokoma talobi sali sanga na ngina pona songolo yo tire pakala bazali belé truke bato babotaki pakala to songolo bamona ke mosusu abimi songolo abimi ya pakala bitume bandi nyonso wana biso to sali yango na suka ndeko journaliste mokolo oya ko sa reportage pa na biso okomona tozana ba diplôme o ba pesi biso ya mérite pourquoi parce que biso to kotala ke na mboko yo mutu azoteka makala to mikate afutaka ndako na ye na sanza nyonso tu azotinda bana na kela azosupporter ba frère ya classe ya bana na ba minerval mais mutu wana soko azangi saki mibale makala ça veut dire afuta ndako te akotinda bana classe ta kolia te yango tolobi biso to financer ba micro projet wana na pesa kaka exemple mais to financer ba micro projet na biloka binene to sala des centaines plusieurs centaines de micro projets to financer na mosolo na biso moko il y a parti non d'abord yangai nazo ba bianga ala mosolo na yo mais na kombo ya parti na tie na parti OK après to sali yango moni ba institution mususu ba journaliste mususu na sima banque mondiale ba pesi biso ba diplôme mo ko mususu na invité yo soko ko sala reportage okomona yango
tala mosala oyo biso tosali soko mpe bandeko basala lokola biso eza malamu mais soko basala te mais ekomi trop tard parce que na maponami bilan basengaka ba parti politique yango wana ya biso emonani pe yebani